Todame todame odame te, odame te. Fo ebele mpe tosisa yango te. Bon, une bouche de moins, no ebele boye, une bouche de moins, Marco, une bouche de moins. Nga na appétit nini te, nabi so na ndenge appétit eza te mikolo nyonso to appétit eza te. Nalongola te ekila mpongo na olia pena te. Namela mebendazolo, appétit eza te mikolo. Ah, Nzambe sunganga, appétit eza te ata moke, appétit eza te. Omela fufu na pasi boye nini? Appétit eza te ata moke. Oyo nikona limbondo konso na kotumba po matembe batia yango ninga koso. Musuni. Bato namona matembe batie ngulu na kati, appétit nde eza te. Sekako. Merci yaya maga, appétit eza te, mais toforce kaka fo mpo ndenge etikala, fo etikala. Ngakuda quelques minutes tobanda jeûne. Pasteur da abengi. Abengi. Tobanda jeûne, ayebisi nga kaka transport leta akomaka, tosala continuité ya jeûne. Bandeko na nga, senga konda limbono makasi, appétit eza te. Tika kako. Eza nde te, naoforce. Odula mpe motu mabe ya sonde te. Ya kaka papa, se kaka. Merci yaya, appétit eza te. Oforce kaka, ça fait 2 mois yango appétit ezanga te. Ah, Nzambe esunganga, esunganga pena. Ulia na pasi bopwani. Appétit eza te, mon frère. Ah. Nani motu wana? Nani? Appétit eza te nasi. Nalobi ke damaso batie biso awa. Olambi yango bien, olambi yango bien makasi. Bana wana néglige opamba. Bana néglige mare. Bolamba po boya ye. Boya ye. Monaki na mwasi jour wana. Na grand hôtel, na jeep, na kati ya jeep na ye. Ako. Ako jo. Ayo mobali okolanda te, mais po boya ye. Po boya ye po biso. Tolela fort. Biso tonofunda mais. Tano oyambi biso. Tonofunda chaque jour, mais kuna toliaka kwanga moko, deux personnes. Tala nani mwasi yango aza longo mabe. Oleki ye atema na te. Makasi, mais kobebana na ye kaka. Même so garçon wana afo garçon aka na intérêt pa na yo. Intérêt makasi. Ayaka soki aya olia babadi, baboya ye. Ye ninga olia limbondo te. Appétit nde eza te, na force, mais limbondo ngo songo nini pakasa antilope. Antilope, mais otia antilope nga alinga yango. Patata cheval po matembele nana meka, nana alia yango te. Non te. Na mekana. Ah, momosala atiela biso poso mpena boye ya 1000 francs na pipi na 200, ata yo moko. Appétit eza te. Nini yo? Baboyana ti wana. Baboyana. Baboyana ko. Kitoko boye, bala mwa mobala kolanda te. Oui. Baboyana yango, ata yango tia songisongi. Ta mama ntianga mosusu mosi bien boye. Appétit eza te. Tika ko, tika noka. Te, kolamela ata mebendazole ou bien Vermox ou bien Decaris, nga na appétit te ata moke, 2 mois yango. Oh. Nga na oforce kaka. Mare abakisa susu lisusu, mais fo boyana kaka, boboyana, bosala tout mpena ata ti fin du mois, baboyana na mobali na ye. Aboya ye, andumba akosete mwana mwana. Akosete kimbanseke na avenue, akosete fimo na avenue nini. Yanda. Na Kimbanseke. Boya ye. Boya ye mais. Jour abengaka wana tokenda na boulot. Aka na hotel. Aka na hotel. Biso toza na réception. Toa mabe te, toyebi so vérité mama. Toyaki nde kopanza nde lelo topanza. Lelo nde topanzi mare. Toyebi so kaka vérité. Vérité yango wana. Yeah. Joana fo. Tofanda na momi mo momi anasombela biso so ya poso na so ya nini ya dendo ya 1000 fois 1000 francs. Ah, mais biso oda limbodo baza mpakasa. Oda limbodo baza mpakasa ata yo moko. Pakasa na mpona ozwa na zamba esenga bambango ndenge. Boni boye ko. Moto biloko boye. Boni mampala boye. Mampala te yaka yo moko moto asala bato ya biloko bien boye. Kosisa bato nzala boye kwani. Bandeko na nga appétit eza te. Na forcer. Matembele baza ngulu. Matembele musulman olia yango te. Ngulu na kati. Nga okata olia. Aboye kaka. Oposa ngulu. Elandi biso ti awa. Ata kutu ye atieli biso na kati me ye atikela biso papa baboyana kaka. Me baboyana. Appétit eza te. Ah, ok. Etikali combien? Ezalaki 5, etikali 2 bout. Mais nini yango appétit eza te ndenge olia bo. No forcé. Nga likuti na ngai suka moni na kati ya moke kutu te. Moni na kati ya moke te. Appétit eza te. Ah, yeah. Toi, toi. Tosala emporter. Tosala emporter te. Esilaka soki esilaka ngai na appétit eza te. Mokosisa te appétit eza te. Mais donc nde boye mpo boboyana mpenza boyana na ye mpo nga mpena papa bisa yebisaka nga leo moko. Oyoki bandeko ne balingako te. Balingako te. Si bayambako bazantesa lokuta balingako te. Bandeko ne balingako te. Jour wana kuti ozoya ozosola na bango opesa bango bilamba ya bana na bango ya mike mpo na bafeti. Moi j'avais na femme. Mwasi wana ozotuna wana nani? Oyo ndeko na biso ateka bilamba na zando. Tosomba bilamba ali nde otika. Ma table batendi yo. Balingako te bandeko na yo. Mama bango. Mama bango bayina na motema moko. Makasi. Mama ya bango aprefera ata ni awuke yo. Obike papa bango na kala yaka tiel. Oyeba yango. Oyebi te. Papa bango tiel. Sala mobali azala. Bon. Papa bango tiel mobali ya mobali. Ngai na vie na ngai mona putu alela au fort. Vie na ngai ya putu alela au fort. Vie na ngai. Akuda basi kuta tumba pe ba Thomson na poto. Bomo nde booloba wana na fai kimia na tabino. Wana souci na yo. Makasi mama. Kitoko mama. Oh. Salomo. Nango oyebi olamba. Oyebi olamba. Mbala mosusu namona matembele batia ngulu. Ngai ayebeli ngulu kaka na kapela. Lelo ngulu asetuki na kati ya matembele. Ayo osali. Namona matembele ezanga valeur. Lelo alati costume ya ngulu. Ata yo moko. Ah. Boni. Boya ye. Non seulement na basisu cravate likolo. Ba cravate. Cravate yango ba biloko evandi likolo ya cravate. Mais boboyanaka. Mais olamba boye après combien de jours? Chaque jour? Siko vie na bino nano beta munduli bien. Voilà. Bon, ye. Ayebi kuku rien côté wana. Ayebi kuku rien. Ah? Ayebi rien. Na yebi rien. Yo bana fena kusala mikili wana. Ah. Ayebi rien. Ya yebi. Ya yebi. Bon, mais so mwa place osuki oyo. Obengi biso toya toyede obe toexplike kaka mais boboyana kaka ntu nana petit te apeti eza te ata moke. Etikona ndako bosunga nana apeti te apeti eza te bandeko apeti eza te ata moke. Yo make te naokolia te naotalo kaka elekelanga nde ozolia. Modero asala ndeni poali yako. Ah, ah, ah. Nde oza na. Nga na.